Potembote na baye batali Henriette Kelungshembo TV na esusu na histoire moko vrai ya kopesa conseil na 5 ans na ba papa ba papa boya na ba kit nemu ofanda ba papa oya ba single te ba célibataire te ba papa ba bala basi ba fani sa basi na nda kuna bana ba bota boya na ba kit na bino na 5 na bino s'il vous plaît so bo mwinga na koti bozo ba kit na bino penza na oya piscine bo kena kufandela na oya ba o msona mikia ba lambela kafufuana boya na kit ya divan boya kufana li busu bino so ba papa boya kufana li busu bo kalisolo ya camarade na bino isole zali awa afana banda boko tabomi abonné na Henriette Kelungshembo TV na YouTube nangai soko kocho mi abonné osignale nga pope singapé kombo ya chaîne nga pe na kiko bwakela yo na kiko tikelo pe makemba na yo na kiko tikelo pe pundu na oso mwen ka ko mi abonné signale ngai Henriette Kelungshembo TV ezu please kota na TikTok nanga mi abonné na TikTok utezaka soko koti na komwa kamba moko ya mwasa mi abonné ki mesoko mi abonné ki a partir histoire nanga sinelinga pina komi abonné na banda pe ko aimer ya yo na banda pe ko like ya na banda pe ko share na la saka mingi ba live te soko saka pe ba live o mi abonné pa nanga o bana ko tinde langa nga pina zo share pa batu mususu na pina share pa batu mususu po batu mususu ba kota na live na yo toza la connecter Tous à ma collègue, t'es à Koufinga, na ma collègue, y'a Kousunga, na Komi, à Bonara, Kouimak. Histoire est à boy. Tous à un papa, moko boika na Kinshasa, wana. Papa va bien, banofa na Kitambo, na Kinshasa. A bala mwasi, a zana bala ne 3. Fille, moko na ba de garçon. Papa na sa kamsala, de kamsala, sa kamsala, derbira. Biba, papa boya Koufanda. Bozo a kit na nofa na Boulandangaye. Pour bon m'y abonner, pe avant qu'on t'abonne, fanda, bon m'y abonner, pe bon laquer, pe été abino. À ça la camusane est imputée sur ça la cab, basan la ville, bango moko a kitoko. Mais faute moi basan rappel locataire, mais vie ça va, et ça ok. A qui n'a pas tant comme consomme ça la mais papa wana bien aise la canini, ceux qui bas foutier mbongo ya sansa ceux qui foutent à minuit 30, ya sansa azwa ka foutre na nda kuliboso. So ka futi nda ka futi bana classe nga bana bata na classe les reste asala ka sur le côté asomba ka nielo ka kolia ni savon ni mafuta moi sinde ami pesa ka mona mobani na zakani na position na moi si pe ka ko fanda tak nda koluka papa so ka futi ka ndako ba ya moi si a futi nda ka futi bana classe a boku le futa na classe lobi na ngobo mona ete akinda ka nae na quartier na kota saka musala so bazana tango a pose eska ki na koliela na banganda soki na ba restaurant eska ki no me masaba benga ki kaka papa top top le boss papa top top pou komso ba futie aye kaka ndenga sala ka pesi mwa simbongo andaku ba futi a fute ba ni classe pa ninga bani ba tanga pinza kote kuna lungula kai papa na kitambo wana aye bisi mwa si na kei moi c'est biki mobala kinda kande ngaso ba futi mazonga kana e soka ke biyenga zonga mukolona kinda ba ya moi sa zonga te papa nzo kande akenda kokuta la moi simo ko bika na bar ndenge zakane ba melaka ba finani misu papa siko ndenge pa se pela kina moi siwana akomi kosomba ka ba whisky azoti ndaka na tab na tebo na mesa ya moi siwana moi sala pa moni ba ngenge a esko ko pousa ni papa ba komela tebo moko table moko ba komela masanga mila eh komo nona ni na sala kaboye o pa binga ipe na zananga na kina ba poto na zana ba compagnie na ngai na ipe ba congé ndo moni ngai ndi papa bi ah wa mwasi kitoko na moni to bima ka mwasi bi problème ezate mwasi la bandiko mwasi la bi zelanga pena tia yo po tia kinga na ba table tikanga pena tia ba bandiko tia bongo papa na esila kate sili mwasi na bandiko pompe albi problème ezate ndenge mbo oni sili problème ezate nga na kobana kosoma mwasa na langu si papa wana papa ne fola mka 7 heures a sukula po kinda ngam akinda ngam sala ne mo ba batini ba saka msala ba ya mwasi ba meli me papa langu ndenge moko azonga nda kote mwasi wana memi ya lobi papa telema omoni jip skop to kende nya bi omoni jip wana zana zaya ngai to kende ne to langu makasi boye mwana tiko moko ezate tokei mpa na bite tikanga kana ndao na kolapsa ta sabi na ndengo lango bokwe ba dress nda kuno te kota lale pa na ngai na sana nda kwa munene na sana ba garde corps lobby na kotiko na musala e bongo okile pa nao
papa a le problème tu n'as que l'angoi na terika kito comme moi c'est la soukwa mais à mitio la voilà maman nzoto tai tai moulaï moulaï le but moi c'est nzamba sala maman parce que papa balali butu et puis piku ne va pas tapoter va tapoter je m'accompagnons tongo etani 6 heures papa la n'inga mais ça comme 6 heures bah moi c'est pour tout n'angani papa l'amour qui a mis retrouvé du colo ya tombo mutakala abeta misoube moutoute cimetière abeta miskoto moutoute cimetière cimetière na cimetière amita la boue moutakala bilamba ne pe pembe ni kaka ya tombo wana papa na ba oh et a comment on le col en doto aza lala ki pa na enda lota ki ke bazaki na moi chou na tonine papa na ba dikola takale son ala te pantalo suko ba to ba kenge na ka ba cimetière bazaka ba tuni ah papa aya wa ndenge nini nde ba ba sepe ba ka mystique wana ba surtout que tu as kipé papa na te papa na na ba diplomate ne ba papier ne amusala nyoso na maboko ba ndiko kene ba to ape ba tuna e lokote ba ta cimetière wana ba ndika ko beto maboko suka ba luki ya mulimo ka ba zobeto maboko ba zosika a ba luki asuta ba ebi skona cimetière ya nani afandelaki ba moko ba juge ba siba yeba ke mutwana tela bimaka naye bandeko ba papa buza fidele na basi na bino ndako tala moninga ndeka kokutana mutakala likola tombo quartier mumba cimetière na cimetière mutwala lakini na butu amonye lisusu te mwaso azakini na butu mbongo nyose sileken amonye lisusu te bobini atike na nzoto ba papa lelo eza pona papa na lobi ba mama te mko ba mama pe sito zui sito atrocha lewa papa buza ka fidele na ba mama na bino na bana na bino papa na zongi api na okende wapi ake musala tanga ke musala akoma ke na retard master na lobi bonu lelo komi na retard boye na zo mouti desordre abi master yaka beteli master ne di solo de A à Z ndenge na beteli bino masana bito si sa bulo no ketiko na ndako basisi masana zwe na mutu ka ketiko na ndako bazaki kila bango bien aope masana pise ka konso muni foto batira kwa mama biso ndako tala oko bima me foko mi reserve ka tala oko kokuta na likamba boy ni suso bimi na cimetière master we bi ko elo liboso ba conseil koko makaka ba komi boy mwasa bandi olala ki wapi master zakena kitisi nini tension master bina ki ko chocolat mai moninga ne na mutuka akii na douche ko kene boy papa ko ya na douche plus kutu pa ba koma boy mwasi na yoka ki akoma kutu mbana za na douche a osala bo a osala bo ba so so bi mai ba boka bengi mwana e to kene kutiki no hopital moi mbongo bazaki na ngolo hopital ndo bakina ko soigner papa bazongo na maladi teni nta ko taka koma ya des semaines aye ko lamuka docteur alobi moyen to sala ezati ezali papa lo bakate me akoma ki azoli ya menzo te za bien ta ki na pe musali susute ba ko vivre ndeni passe na passe ba ya mwasi mwasi ne abito ko zwa sumbongo ko futi l'hopital wapi papa na penza akoma ka mutu anda ko atambola ka susute mayoka kamona kama kamunyoso mwasi na abito ebisika to ko zwa mbongo te mwasi ne na mwana ana liboso bake ko sala kindumba ba ko tina paka juma po ba zwa ka mbongo ya ko sesa papa na hopital mwasa linga kiye malbe ma ba sala ka mwasi mwasa linga toujours ba sun papa na ye abisi mwana na ye ko yebisa ka mutu sekrote papa moyen za tekaka mama lobi yo tikala nga na zongi na kapaka tu banasa kindumba poto zo bonga kusuna papa pona tango mbongo za te mwana kanga secret ba sali sali moyen te ezo simba tekaka docteur abengba papa nga ikoko ya sucrise na ndako ba ken na docteur abito zo mona e bien te mwa se kozonga na ndako be papa pe akufa tani katika kibana na pasi kola infidelite atiki mwa sina bana ba ya mobali boyo kaka na fan tibino na kitu ya liboso pamba te papo a perdre fini pamba moninga ne sikoyo ba oyo ya musala nde ayako beta lisolo oyo o nga na beti libino po ya kufa ki mtanga ko beta ngo moninga ne apesa ka sacrifier ka makisolo nyo se pa moninga ezalaka boyi nde ba beta ki lisolo oyo nde famine ya koyeba bala ba ki koyeba me mwana na bomba secret ba yeko bisa ka moninga papa na bango ndenge basalaka bakenda ba eglise ba sambela papa pe akenda papa boza fidele tande bozo kenda ko lokola mai na Mungu ezo sila posko tie Mungu
mon mai mungu na mai esilaka boko tabomi abone parete mshamba futo za wow.